Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend de la vidéo nanga. Et zanga wabino coach Fizna encore et toujours moi namboka kandenge tolobaka. Avant tout na kati na page ya coach Fizna tolekisaka yeme kolo na pe manatalo abatela ngai na yo oyo azalaka na kati na biso parmi nous oya protéger ba couple bandako na biso ba projet ba vie na biso tolekisaka ye toujours na première position. Papa maman de komasi elingi mobali Nzambe toujours na première position et le reste et yaka après. Tous les cas, tout tika, papa na bisika na elongo bami et après tout koyoka nini oyo mwana mboka coach Fizna amemeli babone na ye bandeko na ye pe baleki na ye bayeya na ye pe famille na ngai. Merci au chomasi Nzambe na koyoka les dieux d'Abraham d'Isaac de Jacob. Papa te kopesa merci na pourquoi il a moi accordé bon moinanga bandeko nanga banso babone nanga pe na ba téléspectateurs banso à travers le monde entier. Seigneur, tu étais parmi nous, tu nous as accompagnés partout. On a fait des courses pendant la journée, tu étais parmi nous. Et l'on a bakanji na Nzambe, bozala boza ko camper tout autour na biso. Yango papa te kopesa merci. Bana makende ki na ba classe malgré ba komi na fin année. Seigneur, au bateli bana na biso na début année tina suka. Au protéger bango na mitambo mongona satana. Na mitambo ba instituteur ba institutrice ma ben Nzambe, ozala ki parmi bana na biso na banzela misika ba voyage ba déplacement à école ba salaka. Nzambo ozala ki na bango obatela ki bango te kino bakomi na suka yane papa topesi merci. Yango Nzambe totika ka na première position na misala na biso na ba problème na biso na ba conversation na biso yo régner na première position. Yango te kotika lisese na biso na pourquoi na lelo na bokono. Oyo nyoso ko mbala monoko na coach Fizna Seigneur planifier programmer yango déjà ezala déjà yonde Nzambo za ko transmettre bande ko message oyo to telemeli nyoso yaka kono ba page ya bato na kati ya page ya coach Fizna mongona za nesika mon côté na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille. Kaka ndenge mwana mboka lobaka, tobelelaka papa na première position et le reste ça viendra après. En tout cas, ndenge ka mwana mboka lobaka, apanjokwetu ici c'est chez nous. Awande panabiso, abonnez-vous massivement. Bana mboka, bandeko nanga, ba maman, ba papa. Abonnez-vous massivement. En tout cas, likez, partagez. Ba vue eza mokie parce que vous avez partagé te moto a kozwa a garder moko na place au transmettre. Tindela ndeko na tango ko mona ko tinda ndebongo message kendaka. Ndenge pe moto ayeba na ka bongo parce que eza eloko moko yo za kozwango gratuit ko linga to garder yango ezala yo moko kabolela pe bandeko wana pe ko kabola ainsi de suite poto sungana. Alors message ko kene ndenge nini message ko se pompager ndenge nini soki yo za nango ozu o garder ngo kana galerie téléphone na o tindeli kingani te o tindeli yete o kuna pe atindite. En tout cas bo sunganga côté wana partage et ça la bien ba like ezana na se makasi mais musala eza Dieu musala kitoko o eza ko bakisima implice na ba vie na biso vraiment bandeko nanga côté wana tout ça la moins effort tout sunga na la main dans la main jusqu'à la gare pour coach Fizna akende musika penza po ba énergie na ba inspiration ya bien susu ya pona ko sunga bino vraiment moi na mboka za moi un peu vite fait na ko beta moi lisolo moka moke na ozo attente parce que tout ça déjà RCKI nga na zone ngana ke na lala vraiment na eka pona sunga bandeko nanga bandeko omoni na vie de couple tango tozalaka na bandako mabala ozana mobali na yo to fiancé na yo bandeko lelo to eko solo la si je moko kitoko pona ba mama na ba papa na biso tango mwasi auta robeta tatami na bututa mususu papa zalaka nzoto munene tango mususu yo mama nzoto na seko toza kitoko mobali no alia kaona bututa mususu 3 2 ya ko umela omona na se osali mo un peu déchirer na se na biso wana na kati ya Jessica na biso na se ya omona tamso zoki mo moke pota wana ezala très douloureuse siko lelo nde coach Fizna ayeko lakisa bandeko ne basi ndenge nini okozwa soin ya nzoto na o ndenge nini okosala ke nzoto neza toujours kitoko ndenge nini okosala toujours nzoto na o garder parce que omona mobile mususu alingaka azio lundi azio mardi akezo isusu vendredi na samedi tamso 4 fois par semaine. Tamsusu misusu bazana bango na 3 fois misusu 2 fois ça dépend kaka ya nzoto moi si pe na ndenge mobile azana en direct na ye to azana makasi énergie eza mobile akokino tamsusu na semaine 4 fois eza tendeza ya chaque jour pose ata na 2 jours à repos pour nzoto ezala bien yango coach Fizna aye asunga bandeko na ye pardon ndenge nini mwasi akometenir nzoto na ye na moment oyo aza kosala ba déchirer na se parce que ceux qui pota wana ils a bien traité te bien soigné te en tout cas ils ala kitoko te
Alors nazoya kosunga bandeko na biso ya Afrique pe na Europe toyeba après chaque tatami chaque rapport sexuel na mobali soki moi déchirer eza moi ba douleur ba biloko moko bongo na se po papa zwa kitan ko umela mobali mususu abeta 41 heures dita o solpate penza na besoin ayo ke lengi penza ya bien en tout cas et comme à un moment moko moi c'est comme na se azoki atie moi déchirer alors déchirer ana seconde de l'autre zo ya kolobeli lango pendenge na ko soigner bijou na o Jessica na biso vagin na o eza toujours kitoko surtout so ozana nzoto bien mobala linga lia o er nyoso 4 fois na semaine maman en tout cas conseil au message eza yo pretenga mato na singa bino ngana loba awa mato ikaka na singa bino na singa mbongo te na baka concentre-toi donne-moi juste tes oreilles sois là présent kozala distraite zala présent de ko papa de ko maman boyo kanga prete kanga matoi vraiment na linga bino ya mingi en tout cas tango moi si ozo passer ba rapport sexuel na mobali nzoto soki eza kitoko papa zozo nyonso ma chérie mibali bazala na bango mutute ya liboka nga na otozalaka liboka ya se na se na yebisaka bino déjà adage wana ki mwasi nde abeba avant mobali abeba te ye nde azokitisela o pression alors salaka à chaque rapport sexuel kotrenaka na mai wana oyo etikalaka te na nzoto soki neti ke ya suku osalaki ta mosusu na 3 heures ou 2 heures uta mosusu osali susu na ba 4 heures ntango nzoto bapapa etelemaka wana mpenzelaki siki bopikiliki ya mobali omona ta mosusu mai mosusu etikalaka bon eza na basi basorti ya basi mosusu bavalaka mai wana na kati omoni abendi mosuni ya nzoto na kati azwa avale mai wana eza na basi baseseshaka bango moko na ndenge naturel na kati basysteme wana eza na kosunga peka bato malembe wana na mona bomata to bana kokoma peza video ekoti boye 1K 2K en tout cas ba système ane koya ya kolakisa mwasi ndenge nini na ko avale mai ya mobali na kati ya nzoto nao ndenge nini ya ko se sécher moko za sec mwasi azalaka te amilashaka en tout cas ka ndenge na yebisaka bino kaka ndenge to okende alors okomona ta mosusu ya suka na ba 5 heures tango papa telemaka uti kosuba azongi nzoto etelemi wana pezela kisaki mobali azana makasi aya beti omona ota mosusu na ba 6 heures la mutu 7 heures soit tu nous sais déjeuner papa qui nous sala ma chérie que nous sala na même musala bon soit tu kota na toilette suba après que sali mobile no déjeuner ou yo servir yo zwa douche kota à chaque rapport sexuel ou ko sala na mobile na semaine wana soki musala 4 fois tongo soki tani mama lukelanga basine vandelanga maya malili na lobi be maya moto te maya malili maya moto ezalaka mpona baso bauti koboto basali déchirer na se mais yo sali déchirer un rapport sexuel ça n'a rien à voir na maya moto maya malili tielanga maya malili na basine otie moi citron mokie na kati so oza na citron mokie te oza na citron te salela isobétadine bato ya Congo so oza na isobétadine te osopika jus ya citron mokie na kati ya maya malili wana na lobi citron mokie osopi na maya malili wana après au bouger au kiti na kati ya maya malili na bi bien maya malili alors soki oza ana poto oki na pharmacie osombi isobétadine bleu pona ko nettoyer na se ezala propre o nettoyer penza na se ezala kitoko ozo comprendre voilà chaque tongo soko to sa rapport sexuel otielinga mai bongo yo muto za na Congo ozuka citron okati citron moke boye osopika mai moke mai ezala ebele ya malili okitisi fesi no nyonso na kati obeti maya malili obeti maya malili obeti maya malili obeti maya ni savon ko meka kotie na nga savon na set na Jessica te vagin ya mwasi basukola yango na savon te ni gel intime basukola yango na vagin te gel intime ezalaka mpona kosukola na yoyo na vagin non ma chérie ndeko na nga fungola matoi yoka nalobi citron te obambela nga citron kuna na kati ya liduso ya Jessica non ozuka par exemple citron yango oyo osali kaka boye mai ezala ebele sopaka citron mokie na mai wana obouge mai wana penza ya malili okitisi fesi no na kati opandi makolo na kati oza kobeta mai oza ko nettoyer ba lèvres oza ko lekisa misapi na bisika no zokaki nettoyer yango kitoko nettoyer yango bien nettoyer yango bien nettoyer yango bien ovandi na kati ya mai na ta pendant 15 minutes 10 à 15 minutes après mai wana osopi otie ko mai ya mibale lisusu
au vendeli 5 minutes au se rincer bien au boaki après sikoyo ozwi misapi na yo na mwa mai ya pression makasi te obandi ko fixer mai ya malili soki mino bato ya Congo okozwa na par exemple ata gobele na pesi exemple gobele yango après afa ko vendela mai na mwa jus ya citron moke otiaki o vendeli deux fois mai malili bande otango na yebisaka bino mwasi azwaka entretien nzoto na ye mwasi eza na eloko ekonsomaka mai pe ezwaka tante mpona kobongisa c'est deux bijoux ya liboso na nsima mwasi asokolaka vage na ye vite fete yango omona basi mosusu badégage azei basi mosusu badégage solo parce que ana tante ya kozwa temps ya onetoye nzoto na ye mwasi akotaka na douche azwaka temps ya kosukola deux bijoux na yo eloko eza très précieux na nzoto na yango wana liboso na nsima parce que soki ezodégage odere mobile ovanda na yo te en tout cas bozoyokanga alors ofandeli mai bongo deux fois oya liboso nde ozwa mwa temps 15 à 10 minutes parce que eza na mwa citron moke ekende onetoye moke nalobi te ozwa nanga citron mobimba ye fruit ozwa lisusu mosusu ye fruit non nalobi okatika citron moke obwaki na mai ya malili wana na bassin. Imagine toi quand mai ya malili ekodomine citron wana tozaka juste na besoin nango moke soki oza na Afrique. Parce qu'en Afrique, on a dit que isobétadine et la chair. Parce que déjà chez nous ici, ça coûte dans les 23 euros, au moins 28 euros. Bon, yo za na poto, au renselingan, au vendelingan maya malili na nzoto na yo. Au ti maya malili nano avant, au vendi maya malili yo muto a poto, au vendi na malili parce que biso bato a poto to na facilité à kozwa isobétadine na pharmacie. Au vendi na maya malili pendant 15 à 10 minutes. Mai wana tango ovandeli nettoyaka kuna na seka bozo lekisa misapi na place pota eza osukola yango bien o nettoyer yango bien après tango kosilisa oyoko zwa mai ya malili normal o nettoyer nzoto na o bien na yebiki bando sala mwa pasi muke parce que nzoto mobile soki ezali makasi to papa apetaki penza tatamita musu na butu 3 o sentir penza ki na uti ozo eloko mutu akufaka pete mwana mama bokufaka pete bozalaka toujours mobimba alors on nettoyer nzoto na mai ya malili susu pour la deuxième fois kotisi misapi bien o benda mo ba salité pota musomo na mobile mususu na poko bongo retour isusu azongeli le lendemain da otiko apema alors na suka sikoyo nde kozolanga isobétadine osopeleli ngai o nettoyer sikona isobétadine bino bato a poto mais bato Afrique akobanda na mai direct asopi moi jus ya citron kamukie na mai wana boye. Et voilà, avant de li mai wana, azo nettoyer na nzoto na biso boye. Deuxième mai, akoya rincer. Après troisième, ende sikoye kokoti mwa musapi pour osokolango kitoko okepe sima o nettoyer. Moi namba citron na ka etika ndole kisi kuna na yoyo na sima. Onikelinga lidusu wana yoyo wana lidusu mabe bimisaka salité na biso monene onikelinga ye aza na obligation fait citron à toucher chaque jour pour solo na yana tozana ngo besoin te biso basi sima na ba fuengi ekanga kana ba caleçon ba pantalon na ba diputa kuneza ka place molongi fait toujours kozwa ka soin na sima liboso boko kotila nga ba biloko te non. Côté na pinza na lobaka non, c'est un bijou très précieux, il faut qu'on garde en très jalousement. Et après, tango yo aussi si yo muto poto, oza muto Afrique, aussi d'ici, bato Afrique na biso toujours tango komi na nettoyage ya vagin Jessica na yoyo, zala toujours na gobelé. Pardon. Voilà, oza na gobelé boue. Kantini nona mobimba. Eza ya Jessica ya vagin na yoyo na sima ozwelinga gobele yo wana bien position akupi mama vandelanga position akupi na lobaki misapi oya munene les pouces l'index le majeur oya za munene voilà musapi oyo yende pona ko nettoyer oza ko nettoyer kuna na se mama zoata bu osopi sopaka malembe oza ko sukola tala kuna place oza ko sukola otoki otali quantité na ye katikati alekate c'est bon oki musune boti na kati kangami otiki ozwelinga eteni ya citron onikelinga ye kuna na sima ba poil ezalaka kutu te na sina ebisaki bino sima na bino ba poil ana etelemaka na eza na droit otelema te lokwa ba policier non
po ba poale wana esimba ka basalite na biso ya monene. Alors yango nde yaka kopesa solo makasi lisusu ata solo utaka na kati ya kolone kuna ye pe koto libanda yaka kopesa ya solo makasi. Alors razelaka nga na semaine ata 2 fois kolinga kutu ba poale na ezala te. Onikeli nga na citron après ozwi susu osala kwa mutu ozopusa yo wana osala kwa ozopusa otika na position wana oke kuna ozosimba na nsima ozosopa mai na yo ti kanti na mai no ekosila. J'espère toyokani. Après tango osilisi kosala makambo na yo na moto ya poto na moto ya Congo yo moto ya poto mai eloko no ya soka kosala eza izobetadine oserense kitoko. Tango osilisi bozwelinga serviette bandeko. Serviette ndenge na olakisa bino boye serviette ya nzoto eza te serviette elongi parce que bato ebele tosalaka confusion yango tobima ba bouton omona mutu mususu aobima ba bouton esilaka te ba mélange ya ba serviette parce que serviette oyo essuye nzoto na awa boye mais okoramener yango na elongi te. Faut toujours kozala na serviette elongi na serviette ya nzoto. Yango nde nayebisaki bino okosomba essuie ya monene okatikati yango mike mike odivise yango osali ata 5 essuie na yo ezala ya vagin ya Jessica 5 essuie na yo ezala ya yo parce que essuie ya liboso koke na nsima te parce que nsima ebimisaka salite ya mabe. Liboso azalaka place moko bijou moko efi azala toujours propre biloko na ye baouture na ye efi ezala propre. Alors tu peux pas mélanger Jessica na yo basalela essuie moko yango nde okosomba essuie na yo ya monene okati yango o mesurer ba ebitende ya boyeboye otia ata 3 ya Jessica 3 ya yoyo. Tu vois ozala na 2 essuie na yo uniquement soki ozosisa kosukola nzoto oyo eza uniquement mpona elongi parce que essuie ya nzoto ekoya na elongi te parce que tisi ya nzoto na tisi elongi eza 2 choses différentes. Yango omonaka mutu soki ateli na nzoto atelaka makasi par rapport à elongi. Tu vois tisi ya nzoto na elongi ezala ndenge moko te. Pardon, nzoto etelaka mwa malembe par rapport à elongi. Elongi tisi nango ezala mwa pete. Alors ba bactéries ya nzoto ekoya ko se transmettre na elongi mutu abimi ba bouton. Faut toujours faire très attention ba côté wana. Alors tango oza kopangusa Jessica na yo bapangusaka Jessica ndenge nini okozwa essuie okotisi na Jessica non. Jessica bakenda yango na pression bongo te ya mbangu ya ski sauvagerie. Tango osisi kosukola ozwi essuie na yo soko eza ya kokata bongo par exemple ozwi essuie na yo boye obandi kostompe na nzoto na biso na balèvre na biso oyebi bien que papa betaki yo tatami ya makasi oza na se oza na déchirure alors zwa temps à chaque douche na yo il faut zonga na chambre na yo olali oécarte makolo s'il vous plaît. À chaque douche na yo zonga na chambre na yo oza na peignoir na yo osalonge na mbetu na yo oécarte makolo bomo nde makaku tango asalaka bolingo to mbwa mobali azoli ye na sende mbwa apanzanaka voilà kendelanga bongo kanga pa ota chambre bana bakotela yo te panguselanga Jessica na yo kimia malembe oza kostompe yango boye oza kostompe yango malembe mai ezala te parce que bato ebele bayeba koseche yango te yango air moko na mulunge na mai osukolaki na ndenge okausaki yango bien te eyaka kocreye bahumidité moko bokomomisa baodeur lisusu. En tout cas nzoto ya mwasi eza eloko moko il faut zala na précision pe soin ya koentretenir yango sino te obandoza moto ya basolo moke makolo soki efungwami bosolo. Alors panguselanga mai wana bien osisi yo moko otouche nzoto na yo ya Jessica na yo boye na nsima maboko na yo sentir que mai eza isusu te oluki susu ozwi eteni mosusu ya essuie ka ndenge oza position ya bongo otongoli makolo olekisi pe na nsima la même chose oseche kuna na nsima yoyo lidusu ya yoyo bien opanguselinga bango bien ozwi maboko otouche mai eza te. Nayebisa bino mwasi nyonso akozanga huile de coco te pure bio nayebisi bino bien que huile ya coco bio kozwelanga huile mosusu te soki huile ya coco eza te ezwelanga huile d'amande douce
Voilà, huile d'amande douce. Huile ya coco, to huile d'amande douce, s'il vous plaît. Na boy boy poser nga ba question. Na zwa huile mususu non na sengi de huile. Huile de coco, na huile d'amande douce. Moi ça cause nga ngote. Huile d'amande douce, to huile ya coco pure, naturelle. Alors, oza makola ko panza na bongo ma chérie. Fungoli linga huile yangoyo. Huile nanga yangoyo, Ozui huile na makola ko panza na bongo yangoyo. Tie huile na maboko. Makolo ezala likolo boye. Mama pakole langa na mondelo ba lèvre nzoto no na kati boye. Maselanga ba lèvre na yo. Ebeta makilobi na butu il faut zwaka temps ya ko masaka ba muscle ba lèvre nzoto na yo. Après à chaque rapport sexuel à mobali a stimulaka yango. Tu vois, mobali musoza la soki na pression makasi kwa nzoto na o mona ba lèvre na biso eza ya kongumba ba frontiment na et comme douleur makasi. Alors ningo so tu ko salela ngo ben intime sokoli yango kitoko. Alors pakolela ngai huile d'amande douce to huile ya kokoti boy. Bon mona ndenge huile azara kitoko o pakolela ngai o zwis comme sapi na yo. Na place osala ki déchiré na mondelo na biso ya se na pona okitana Nice wala nde tozokaka otielinga penza huile mukie penza boy boy kozala ebele parce que huile azoki ndepe ko soigner na lobi elo mususu te pakolelanga huile de raisin oto huile ya coco place wana boy opakoli na ba matama na biso na kati bien oyena musuni ya libanda o manse yango kitoko okepe na sima na mondelo na biso pe ya sima opakoli ata na lidusu ya yoyo pe olekisi wana manse kitoko ba fesse no bakwe makolo ezala likolo oko se sentir yo moko ke apa njoko eto ici c'est chez nous en epana biso cours de grand la seule et l'unique coach a opesa ko na mutema malamu bandeko ya boyka epananga ozwango nulle part je vous jure. Mettez-moi un témoin. Likez, partagez. Sunga ndeko tetela quelque part. Maman, yako zwako. Yako zwako mobali no akoma ko kroke lo kwa mutaza ko liande mokokoli ya manga. Opakole linga huile na kati ya nzoto na oli boso na sima. Oyo mase ba kwisi na ona huile kitoko. Tu vas aller prendre ton petit déjeuner. Ozo sentir nzoto na o moko o linga nzoto na yo. O tu ko sala ngo bain intime. O tu ko zo entretien na o tu ko zo soin na ngo. O il a koza kuna za ko travailler na kati azo nourrir yo déjà azo biki sa pota wana parce que zone wana kuna soki ozo zo o mona mwasi mususu asali rapport sexuel na ba mai oyo mobala éjaculer ki na butu ako traîner na kaleso wana journée mobimba non ne fais plus ça. Ne faites plus ça. Tango papa ke musala ma chérie zwelanga ta kokota na douche. Ozata na 1h30 ya kozwa soin ya nzoto na yo. Sokola normal mais zwa tan ko sailanga bain. Zwa tan ko sailanga bain. Liboso na sima entretien na ngo feza kitoko. Surtout sokoza nzoto a bientôt mema ngambo. Na seso kiza azo uta musa isusu ayebi ko nyato isusu lo mais yo so qui déjà tant ko soigner yango aussi nourrir yango aussi pesi yango valeur isusu o mansi yango muscle yango kitoko zwa tata ngoza kotila nga oili ba lèvre na biso na benda yango kitoko na bito bende lango malibande comme quoi chapeau pakolela ngo oili mansi yango o benda ba misisa na ngwe vanda kitoko parce que et ça là qui travaille lobi na butu. Tu vois place wana mondelo wana ya se wana place to kabona kana se na biso place nzoto ba papa ekotaka opakolelinga oili wana ozui peza oili na maboko boye na misapi ozui boye okotiselinga e wana bo pakoli wana yo moko ko se sentir que la différence qui na sui entretien nzoto na nga mena maya malili na lobite o tiede na bona nga na tindi bino maya tiede te boki bo fungula ba maduso ba yoyo na bino ya ba Jessica na bino koma munone mi bali ba komo kima bino coach face na lobi awa ya za vrai ndenga na salaka ndenge papa kufaka ndenge nga pe na oyela bino bo comprendre alors bo sala bongo bana nanga ça va vous aider
Moi, si à cause ça, la tête après rapport sexuel, on va dans la caleçon la journée, mon bimboza côté linganango, maman, ma qui dit, wana papa sopa qui, o e kota qui déjà na destination, c'est qui n'est na o e trainaka. Alors, au côté, quand nous avons baluka journée, mon bimboza kotanga kayo, e comme kolumbisa caleçon, comme na solo mususu, yo zomo nango bien. Tant que na pourquoi quoi ko beto, le temps que toi tu traînes, o zo air mine à ça la bain intime, o soigner nzoto wana. Bain intime ezala mie ko ça na mona tongo. Ou entretenir nzoto no kitoko parce que c'est ton bijou. On se comprendre. Tant que mon papa betio le bongo, lobi a permission. Lobi kuna ce soit niatio. Alors ainsi de suite nzoto fait toujours ça la rango bien. Oko ça la ben bongo ata 3 fois par semaine. Même 4 fois. Et dépend de quand on a ndenge mobile a ozuela una semaine. Mais tek mobile a zo chaque jour non. Alors moi na moi si nyoso a kozanga ou il a kokoti te fena somba pe ou il demande douce lobi na kota la si c'est possible ce qui ba futinga na somba ou il demande douce na pharmacie na royo la kisabino ou il a kokoti pur na lobi pur non mélange na ba produit chimique eza nzoto na yo o eza pur o eza kuta union européenne pur ou il a kokoti pur ma chérie to ou il demande douce pur na ma zone na pharmacie eza. Vous comprenez? Ma collègue à la licolo peso salilinga massage yo moko zo sentir penza ki na o masenzo tonanga. Au moins appelle na poko tango papa ya zo ce soit beto tata mais oka douleur te parce que zo zo ki temps ya ko sukola yango ya ko désinfecter ya ko longola douleur ya ko muscler ba muscle nzoto na ho et ya ko siembola yango penza ko pesa yango susu goût ko longola douleur ko pesa penza hein. Oyoka penza mosunya kati ndoto za ko se rajeunir na maya malili s'il vous plaît. Maya malili s'il vous plaît. Moi ça iba ko entretenir nzoto na ye. Mobali no tanga ko ya boya okota o sentir penza. Chérie donne-moi huile. Apakole huile na nzoto ne po akota. Vous comprenez? Et ça kitoko. Et ça la kitoko makasi. Ngana ba place ba librifiant ba mindele on a conseillé à moto ko salela librifiant te salela ou il a kokotito ou il demande ce que za nzoto mokie o pakoli yango na pene ya mobali nao parce que ba ou il na biso o ba ou il a kokoti pur et soigna ka biso pe nzoto sans le savoir et ça quoi ou il y a huile de palme o yebi ki ba cosmétique belé ya mindele ba salela huile de palme mais ba kosa ka biso wa boya ko yebisa biso huile de palme ki na ko telisa moto et nourrissa ka nzoto mwasi. Surtout bateau ya bachoko basai la rachoko. Na place où nous savons la glycérine, ça sert à rien zoa huile, surtout ça dans la journée. Au pakoli huile nous autres on webi qui na osukata msusu ya poko na ba 17h, oye ko suko sentir que nous autres nous on la poswa kitoko. Attends oti a chokote, ozana ba problème ya peau, salela ka huile de palme pendant la journée ça ba mouvement no soko salite. Pakola huile de palme lo limobimba na vaseline et nourrissaka lo poso nzoto kitoko makaso yebi ki na ozwa douche na nga 18h avant papa ya na 19h aussi o misukolo lo longo le mafuta mbila na okoka penza nzoto eza kitoko makasi. Boso comprendre na place à kokende ko salela ba librifiant maman na préféré ozu huile oyo o pakoli na penia mobali na o penza kitoko et glissaka ikokote usam sana ngo babilo kwa na nyoso pe na ite ko evita kango ya babindele wana misusu wana ngo ba librifiant eza babilo ko pe basala babilo ko na ngo misusu ezokota na kati ya nzoto eza ko se pénétrer. Il faut toujours faire très attention mais ba huile na biso eza ba huile eza pure eza na ba inconvénient. Bon, ça dépend quand vous tournez na komonela mais pour nga selon ma conviction nga na nga ça ila bongo soko za nzoto mukie ma chérie yeba toujours ma chérie na ngai zwa soya nzoto na mama zwa soya nzoto na ben intime mutasala ngo tongo au pesi temps parce que tant somo na prendre aux ba course au sala ma chérie alors aussi au bongisi déjà nzoto na yo kitoko o tambola o te protéger silip na caleçon na yo ozana problème te ozo sentir ce douleur te mais yo sala ki déchirer na ton na 3h na mbeto na papa mais ko comme ça ba 11h après avoir ko sala ben intime na yo nzoto nezo ki kitoko s'enfermir au sentir que ou de ki ko soigner na kati oza à l'aise oza très à l'aise. Bana basi boyi bakozwa entretien banzoto na bino surtout bijou ya sena sima
Bijou asimanga na lingaka inalingaka makambo nango te parce que yango elumba solo liboka pilipili toujours mwana mwasi citron ezangaka te pona konikela nga Bijou ana ya nsima ye azalaka na bajete miniti mokie kaka soki oti toilette ya monene ma chérie sois prudente papa nanga sois prudent po mibali na biso tutu wana yoyo na nsima papa kokende koyembisa nga na mikolo na oyemba nayemba kuna ezobimisa solo anye ça va pas na mibali na biso yoyo asima toujours konettoya yango na citron papa oza pe obligé kovanda na position ya kopia kolongola nga basalite oyo papa kolinga pe te mwasi soki aza nzoto ya moke okotaka eseki bongo otiaka soi te bolingaka makambo ya soi te bapapa na ngai fo otika makambo ya bosenzi ya basoi oke na soi wapi soki monoko eza bien traité te na babactérie ata monoko eza bien traité babactérie ezaka na monoko omemi bango ozokende na bango apo ozokende opakola mama luka huile to lubrifiant bosalelaka tia komemela mwana okende nango apo okende nango api na basoi bongo ozokotisa mwasi malembe mobala akotisaka mwasi malembe obimisi okotisi obimisi okotisi obimisi après ekokota akoti alors tango akoti yo mwasi kolinga tokanga nzoto lâche toi pesa ye espace muscle fesse na mbeto bien kotisa mokongo fungola makolo kitoko po soki ozokangakanga nzoto koriske osa déchirer makasi lâche toi écarte toi po ya kota vanda akende nango tinda suka alors yo luka siko position sikoyo obandi musala na obandi kokata soki wa nzoto moke mama ndezalaka likambo okozoka kaka mama kibomwasi tokangaka motema po ntango mpe omela nango te ndenge kana lakisi bino méthode ya kosalaka soin boyebi déjà soin ya kosala yango mpona koprotege pota wana toujours huile d'amande douce na huile de cocotier ezanga te ba bain intime na après bain intime na yo va t'allonger au lit makolo likolo ofungoli penza makolo kanga chambre bana bakota te pakolelanga penza huile na ba lèvres en tout cas na semaine 2 fois par semaine il fait ko raser nga ba poil kana position moko et ça kitoko penza à kovoir moi qui za la recommander papa abitiki la moi ba poil moke pour exemple même so balingaka solo ba poil wana et bete na zole ça bango kitoko mais nyonso penza te ki na kotelisa ba coin ya caleçon bon comprendre voilà bilo moka boya opesa nga suite même mingi tango zo keno sali résultat kitoko ya kaka toujours na commentaire otiki pona ko encourager ba o baza ko ya ba mona musala eza kitoko koza égoïste te ya kwa valer ba résultat kitoko oyo ke o pratiquer et puis sur résultat yaka toujours parce que ezana ba musu ba kota na ba page ba to iniki makaka akenda tala ba commentaire soki ça va ou ça va pas alors tant que besoin na ba commentaire bien nazo kende ko luka bino te bino moko na ba volonté na bino parce que yeba kité mais ba bakisi implice na vino yo moko ya o témoigner tant ko témoigner et ko encourager pe mutu mususu pe akoya a pratiquer pe lokola yo ainsi de suite ende sangwa mutu kienda ka boza l'égoïste te. Tu vois, na mona ki petite sœur nanga Gisèle bandai ko ebisa bino bande ko bo liker bo esala kitoko surtout ko liker ça kitoko makasi na kotika commentaire. Vraiment moké nazaki nango pona bino na poko na lelo pona ko ya ko so entretien moi c'est après rapport sexuel pendant 4 fois ou 3 fois par semaine so papa ko azokende na yo ko traîna kana nzoto na mai wana na nzoto te o etika laka parce que mai a vitesse kota ka mais so e traîna ka bande bimaka ko traîner na mona nzoto te pendant toute la journée za ko telingana o beta kitata na butu moi zei wana eza ma chérie ko lokate traîna nzoto na o moi ça ba toujours ko zo entretien nzoto na e dès les premières ya tongo dès le lever du jour côté nanga na douche après avoir ko ça mba no petit déjeuner va prendre soin de toi 40 à 50 minutes na douche zo temps ko bongisa nzoto même 1 heure du temps et tu verras la suite vraiment. Quand tu fais zinalingi bino mingi moké nazala ki nango pona partager na bino ma famille et c'est ça liker partager commenter en tout cas vous avez égoïste te bandeko sunga ame moko oyo eza quelque part azoyi ba kusukola nzoto te sunga ndeko moko kuna nano ayebi nano lisolo na ngate aider aider ndeko etel quelque part azoluka mutuli na kosunga mais quand tu fais nazawa mais ayebi nano ngate mais yo ozi occasion ya kozwa ba vidéo nanga
partager, liker, tindela baona no bayebi ngate. Ato yebi na omutu te to oza numéro camarade no, oyebi seka ki partager pe na batu na bino ende bongo makambo ekendaka. Ozo comprendre. Bo sungana. Parce que basi ebele bazana ba problème ya solo na se, ba o perdre ni mabala na bango, alors nzambe atindeli bino ndeko na bino pona ko sunga bino, ya koyeba bo peto ya nzoto mwasi, parce que mwasi ezaka libanda boete. Okoza no kitoko libanda bo artificiel, mais na kati kuna eza bombe. Machiro ovandisa libala te mobala okimao. Ya otale lo lino te mobala kendaka na lidusu wana. Alors lidusu wana so ube ko entretenir ango te mama, zéro ya monene. Vous comprenez, zéro penzo ya monene Q. Alors bozo ka toujours soin ya liboso na biso awa sima na biso na mapeka ba poil ezalate ba manikila kanga nguna citron. Moi ça dégager sur la kitoko na nzoto parfum penzo beti boy mobala olala na ona mbeto oyoka penza ke na lali na bébé oto na lali na mukolo. Aiba ko différencier ote na mbeto obimisa ka solo ba bébé solo c'est que solo moko mystique. Moi si nde bongo. Vraiment coach Fizz na lingi bino mingi mwana mboka toujours na service ya bandeko na ye aza kosunga communauté na ye aza kosunga bandeko na ye communauté africaine tozala unis la main dans la main tokende nango tina suka. Vraiment ba bonne soirée à vous. Nzambe nanga batela bino batela ba couple ndo bandako na bino, likez, partagez, commentez et ça la kitoko. Merci et à la prochaine. Bye.